Bato mwambe bakufi na atake mosusu ya barebele ya ADF mokolo moleki na mboka Kabwik pene na mboka Luna kuna na province ya Ituri. Bato 11 mpe bazoki mpe pene na 20 babungi. Barebele baye bakangaki mituka mizali kowuta Komanda mpe kokende Beni. Musee ya Gungu na etuka ya Kwilu ezikaki makasi na butu ya jeudi kino tongo ya vendredi. Ba œuvres d'art, bikeko ya nkita makasi lokola masque ya bampende mpe biloko bisusu koleka nkoto 25 mitumbamaki. Ntina ya moto moye nanu eyebani te. Bato koleka 92 bakufi na explosion na Freetown kuna na Sierra Leone. Basusu koleka 66 mpe baziki makasi. Ezalaki bongo na ndako oyo babombaka ba carburant. Awa na Etats-Unis, na etat ya Texas, bato mwambe bakufi mpe mingi bazoki na festival ya mindule Astroworld. Bato bakomaki kotondama liboso mpe esali mwa bobangi kokima mpe kokweya, kasi ntina ya mobulu nanu eyebani te.